Aujourd'hui, tu vas sortir. Ngai fona bima. Vina ngai koko sala limité te. Batu moko boye ba fonda quelque part ba ngonde bazo sala loi. Ba ngonde bazo décider nini kokota na bomo ina yo nini kokota te. Na lobi jamais. Po nzamba pa molingai. Bomo ina ngai ifona bika ndenge nzamba zo linga na bika. Ifona kende au large. Na sala libre. Soki na lingira vaje na vaje. E sali te mobeko ba cheringai. Ba contrôler ngai. Lelo ngana ko contrôler ba.